Bato nyonso ba wololi yo yi oyoki soni. Banda mukile banda non balongola premier ministre na ba dega oyo sala mite. Soni oyoki si monde mobimba. Ba professeur tout ba yoki soni. Ba papa neti bino ba yoki soni. Ba ministre nyonso o zaki na bango na ba premier ministre nyonso ya Afrique ba yoki soni. Yoka degré ba longoli yo. Ba longoli yo kana kati andako. Ba saleli yo motion ba longoli yo na ndako. Remise et reprise au salite. Mama to seki yo. To seki Choli choli bela ye, mama na yo asundola yo, ngai moko na lokota yo, oh! Dégâts matériels, cisolino, oh Sunani. Analyser, raisonner, autrement dit, locataire en Zambé, camarade ya Yesu, Angelou Gabriel, bana misala na ngai. Toyebisaki bino nini? Awa na chaîne moko ya kitoko kani top na top bozolanda po vient na biso kani na kati ya Paris. Toyebisaki bino nini premier ministre poto banda émission na biso tozala mbala moko total saka tozana ba cri de guerre belawa. Lelo tolobaki toko panza pe toya ko seka lelo tozo seka poto tolobaki toko sambusa mukolo moko si asambwe nde tolobaka bonjour bana nyonso ya Paris bonjour bana Bruxelles monde entier bao landa analyser na émission ya kitoko kata balozwa mezi na chaîne moko ka kani top na top na gauche motote na droite me parler jamais kumanima kalufidiko liboso fo na fo likolo nzambe danger to yebisaki premier ministre to pesaki au conseil to pesi au conseil to yebisaki on a monde nan to mona premier ministre aza age lokola yote na histoire ko sambwa omoni ndongo sambwe to yebisaki ilikamba omoni ndongo sambwe to yebisaki ko sambwa premier ministre asambwe Tshisekedi abeto fimbwa kekele to yebisaki landa makambo ya porte-parole à chef de l'État autrement dit Fati Beton Félix Tshisekedi ozomona président de tous les présidents o bato babandai kozela azo beta bango na musika to yebisaki premier ministre omoni ndongo sambwe na monde premier ministre asambusa ba professeur tout ya monde bo sambwe po muninga na bino il kamba asambusi bino nanto mona premier ministre mukolo neti yote na histoire tomona te toyebisaki yo démissionner omoni eboro babeti yo tango yoki guerre makasi na kepa autorité morale yoto ke ne pas autorité morale na est yo ka autorité morale ozongisa yo autorité morale ye moko ta vivre na keba bongo yoto ya koloba ko landa omoni fimwa kekele ozwi fimwa kekele Tshisekedi abeti yo balongolo na musika moi sinon appliquer crise père omoni ndenge moi ça piquer crise ba soda nyonso balongwe na jeep otikalika immobile et puis sous histoire na yo na monde na bano yo bazana mabumu bakotanga le premier ministre oyo azotinta makongo kasi Congo eza royaume okendo autorité morale ifona kende pa na okay ezongeli na yo suki ndeni oki niveau ya soni basambusi yo niveau yo kasi kozwa président ya boye wapi président de tous les présidents Félix Tshisekedi autrement dit Fati Beto de roi de Kachijilio sambusa bango premier ministre sambwe bana mike baseki bato nyonso ba wololi yo yi oyoki soni banda mukile banda non balongola premier ministre na ba dega oyo sala mite soni oyoki si monde mobimba ba professeur tout ba yoki soni ba papa neti bino ba yoki soni ba ministre nyonso o zaki na bango na ba premier ministre nyonso ya Afrique ba yoki soni yoka degré ba longoli yo kana kati andako ba saleli yo motion ba longoli yo na ndako remise et reprise au salite mama to seki yo ministre abimi futere ba betio fimbwa kekele yoka monde ndenge ba seki yo sikoyo osuki wapi olobaki na esika yango bache yo pembeni lobali susu mama ganga ndengo gangaka bengali susu Kabila okosambwa okinde basambusi yo na ke yo autorité morale na ke kolanda autorité morale ye moko ta vivre na keba bon yo ke autorité morale balongoli yo pero en tout cas je te seki pero na seki yo mabe niveau na yo na yebisaki yo bien avant soko landaki émission ya kani top na yebisaki yo bien avant na baki père démissionner
oboyi ko démissionner mukili mobimbe sekio siko ndenge okotele maza otikale na ndako ni policier moi sinon appliquer crise bakoko na yo bayoki soni batu nyonso famille no nyonso lelo bakobima te lobi bakobima te ezaka yo oki niveau ke bayebisa bino tozi président oyo aza na souci ya mboka président oyo azosalela mandat na ya yebike ya peuple président ya peuple omoni ndenge asambusi yo pouvoir azongisi pa peuple sikoyo okotele maza osambwa lelo lekolela nani ata groupe meso kotika kozwa te et puis ukeba keba ndenge olonge na mabe justice akobenga yo justice akobenga yo tango justice akobenga yo kuna papa zala mayele po longwe na batintamana bayebisaki yo démissionner boy oki ndenge basambusi yo osambwe ba professeur bayoki soni ba étudiant bayoki soni ba bana na yo bayoki soni ba semeki bayoki soni ba bokilo bayoki soni yo moko zu soni atako tuna proverbe baka soni eza makanisi mozui mama na soni yo ka ndenge olongwe awa ka émission kitoko boya kolobela vérité ezaka na kani top na top bo s'abonner na chaîne oyo place bokuta kata balozo mezi analyser raisonner ndenge muta akoloba na ozo comprendre donc avant d'ici zolozino na ndenge ya jeté premier ministre Longwe soki batu boza distrait ba longoli na ndenge moko ya soni na minute oyo na yebite ba soda nyonso banda butu bakendaki na bango atikali ka ye na mwasi na ye mwana na ye soka oza garde corps na yebite bazo proposer kutu ndenge akendaki kuta na autorité morale ba proposer ki aza chef de quartier mais ya awate ya Lubumbashi tala niveau bakitisi yo outi premier ministre chef de quartier ya Lubumbashi et puis zumuta pesa autorité morale ngai premier ministre osambwa okotele maza ngai na regrette yo tala biloko babeti yo soko oyokaki analyser soko oyokaki président de la république mais le sambwe boyete tala niveau sambwe gouvernement dans une semaine ezebima gouvernement union nationale gouvernement ya union sacrée gouvernement union sacrée ezebima ba ministre bino pe tozongela bino bao bako tia bino na gouvernement union sacrée ya na gouvernement ya union sacrée bino pe ndenge bozawana soki boye bolanda ndenge président de la république alobi boya kosala minene te na miyibi ndenge bomesana te bokosalela peuple ndenge président de la république abia zosalela peuple ozo comprendre bacho ministre ba veste te obando bete onga na beti veste chemise ketime musala ozo comprendre congolais za na posa mona Congo na ezonga congolais sepela na mboka na ye gouvernement union sacrée gouvernement union sacrée ba gouverneur ba ministre ba tutu ba kocha boye ba ke to telemili bino bobetela biso ba veste te ba chemise peno gumbi ketch pena basket jean mais musale belé pour congolais sepela vous comprenez congolais a sepela bino batu bozo zo gouvernement mikolo bebi ke lisu likola lisu oya ko betela biso ba kosimo je suis sapeur toza kuna te betela biso body betela biso ketch mais musala congolais dame bien alia a sepela na mboka na ye Congo biso pe to siama turo to bando beta pe ba chinois bambata vous comprenez na gouvernement chinois pena so mbata sopa po tozana na confusion na ba chinois biso ka sa ba chinois nyoso ba karateka ba chinois pe ba yebi ba congolais nyoso ba musicien nzoka fente za na kati wa donc il faut to yebela libanais pena sakani boy kidu akoyi po gouvernement ya sika ya ino sacré penezeya batu nyonso bokoza ba ministre bozoyoka biso ya défense ya boy bo salela Congo koyiba te donc ozo tango ba cheyo ozo salela nde peuple ndenge président de la république abi mandat ya peuple yo pozo ya na gouvernement union nationale union sacrée tango zo ya boy yo pesa ya peuple zala moumbo ya peuple biso nde to ko futa yo les 30 soko ye na muyibi bomoni ministre o ya Sambwe de premier ministre o ya Sambwe za iso na monde nene bandate azu fimwa kekele o ko Sambwa prison eza libre prison bozo wela bacha bino na gouvernement ba makaso ezesila ero ba makaso na wenzesili ba tabapembe na banyawa rouge bozo luka po bacha bino bako cha bino mais salela Congo salela peuple amona bien
peuple soka moni bien te ah au côté de maza porte na bino na prison et puis sous bino nyonso boye na gouvernement union sacrée bozana sous ordre ya président de la République bozana idéologie ya président de la République koya na idéologie na yote bino batu bozoya sika muto alingaka Congo akolinga te Congolais nyokama po ezalo kwa mubali soka za na mwasi na akolinga te cede mwasi na pa mutu musu so moni mubala cedaka mwasi seka lingi mwasi wana te donc ndenge moko na Congo tango bozoya na gouvernement union sacrée boyeba ke boye ko salela Congo toza siri Congo eketambola na bino bato bozo pona bosisi ba makasu nyonso esili ba nyawa rouge bokomoluka na bataba ya rouge ba yebisa bino nyawa rouge azalaka ta banganga ndenge bazosaka na bino na ba pasteur makasu na wenza ya gambeleza te zando ezate nyonso ba politicien bosilisi po ba nommer bino na union nationale union sacrée sikoyo tango bozoya na union sacrée bosalelango to boyi la biso ba kosim bo vimba te bodi ketch me musala sengre pe na faut pas mbatime musala kecha basket pe na bo gumbi chemise bien cravate me musala boyi la biso ba système ba base belete 35e bureau obongisa famille et puis sous ba tio na union nationale gouvernement de bima ba tio ministre na bureau na yo il faut yeba des familles kaka batumi bale ka 3 te ozo ba famille na bino batana ba bandundu famille musueza na Kivu musu na Mbujimai mususu otiki na Mbandaka benga bango nyonso baya babebisa musala et puis tout muto bakocha ministre ya énergie etali bato boyebisa bato esineli ko banda na directeur esineli bolongola yebi musala te mboka lokola Congo na kata capitale bato baomela mai ya foko esalama wapi na capitale mai ya foko mboka lokola Congo kure komi na capitale kura bafutaka mbongo kure yakate courant so eke 6h nga 3h po banani basala 3h osala na courant directeur esinela limwa na gouvernement sika alimwa na mukilo yo bato ebele pe baza na esineli bangaja bango bayebi musala te balongwa directeur a réside ezo susu tuli musi ya zaza bolongola ye ayebi musala te atondisi capitale na bafoko na kati ya capitale biso toyebi Congo kala biso bande komela mai ya foko te foko eza mpona ba région a bazo chabino na gouvernement zebima dans une semaine bo palangana lisu likolo lisu toza na bino toko surveiller ba boulot na bino pa président de la république abi mando eza ya peuple azo sey la peuple idéologie biso na président de la république peuple yango peuple nyonso boza na sima ya Fati Beto to simba na to zala lisu likolo lisu pe lito itotala ba o ba ya kokosa to timbela bango gouvernement union sacrée zeya toye babino ya bana mboka ba congolais ba tio ministre salela boulot ndenge ezali et puis sous eloko nazo bosana te nazo signaler président de la république tango gouvernement ebima mais ayeba te ke biso na Congo to bosana bilanga feza na makasi kobokola banyama pe feza dollar pe fo ekita nchiki pe fo ezonga na ndenga bien po éducation nde ya lobi to yebite. Donc il faut que muto et chaye zatene na gouvernement uteko le kameniser bache meniser premier ministre bache pêcheur directeur ya SNL akola sabiso batila piat yango tozomona courez katana bazui coordonner bache yo na réside deso azozo mai asombi remoko azoteka mai na ba quartier akozi biso ba foko poko yeba musala te eza pasi foko chamuto ayebi musala et puis subino bozo bima wa gouvernement ça ma mikolo toko zalana bino sentir si sentir pour ya ko sambolo ko premier ministre ndenga sambwe bozo comprendre yangwana tozo yebisa bino oyo azolo bana bino eza porte-parole à chef de l'état autrement dit Fati Beto analyser ye a changer raté na émission ka kitoko kani top na top chaîne moko ka kani top na top yango tozozela vous comprenez donc lelo to ko umela tête to panzika muke po batu ba kende batu ba yeba ke danger zali gouvernement de Madayi ni semaine oyo yeba nga na kosa kate nga na lobaka eza vérité na kosa kate yo yaka na muyibi o retrouver net fait na biso Vitali Kamere lelo koma ko saba bilanga ba nana na kata prison andimaka ngo ba travaux forcés
mukili so olingo memango na mutu tokomemisa yo tokotia onkata mais siko okitisa ngo mona makambo oyoka siko ndenge ezali bakongolais baosouffrir chef de l'état il faut akitisa dollar en entendant économie ya mboka kutu biso tokipa yango te biso tozoloba économie ya mboka ekita te meko dame bakinois balingi damage tolingi musala limete wana nyonso babando be yango industriel ba 12 heures batondi wana basali ba église chef de l'état ministre intérieur il faut otala wana ba église nyonso elonga ba compagnie ba sardine ya ba savon ya ba bidon ezonga pa population bando kosala po musala nde yango eza tata na mama Congolais famo ne lenga Congo na abeta pe chinois mbata abeta pe libanais mbata ndenge bango banyonga katoko sepela na mboka ni bana mboka batu nyonso parmi ba Congolais nyonso place bo Holanda to simbama boyoka yoka te bozela ba ne ba exchange banda bosepela nzala mikolo zomi esila kana mukolo moko toko sepela Congo eza mboka na biso toyebi mboka musute tobotama bakata biso ba mutola vous comprenez bato liboso nde babebisi mboka mais tout autre tozwi mwana mboka. Et puis, au Kinois, Félix Tshisekedi Antoine, autrement dit Fatih Béton, des rois de Kachijilio, Moutazo Beta Batoba Fimbo Kekele, Premier ministre du Fimbo Kekele. À l'ouïe intervention à Est, c'était moi, Nazonga Kakapoa, Tozulio Kakopos à la chef de quartier. T'as un niveau à Kiti Simout. Niveau Moutoua Kiti. Donc, Mouké Otolingue Toloba, Yangwana Tozo Beta. Ne toloba kaka mission sa mabanga petit na biso atanga lisa tata nzambe ya mabanga kufeli père moyen kotanga lisa tata nzambe ya mabanga ezate de awa mabanga ezalaka te mutabwaka mabanga zana mais lokola kufeli père tokobandela ne toloba kaka awa bakotele maza ibuna ibobo ingeta fini